Boyebi te ke Mimi Tshikeva azalaki na baproblème ya mokanda. Atikitiki. Hein? Mimi Tshikeva azalaki na baproblème ya mokanda avant asala AVC na niveau ya Kinshasa. Akendaki koluka Fally. Ah bon? Mais oui, akendaki koluka Fally mpona makambo ya voyage. Oh, sikoyo basalani? Bamemaka ye na mboka moko boye, ti baye kozonga boye, mare akoka choc wana te, AVC esali. Bamemaka ye na mboka moko boye? Ouais. Wana mboka? Bakende bapota kokata. Je vous dis, c'est que Fally alingi as'approprier Mimi Tshikeva. Non, so azalaki mama présidente ya bawarrior, lelo aza so mama présidente ya bawarrior te, parce que Mimi Tshikeva aza na mort. Mais Ferre Gola akendaka kocorriger non kaka Fally, akendaka kocorriger ntina bamusicien oyo ya Afrique babetaka. Ya Afrique, c'est ça. Mpona lokumu ya Congo. Babuna boy wana nde babeta kuna, c'est ça. Parce que biso tolanda nde Burna Boy, premier africain abeta Paris. Abeta Paris La Défense, c'est lui. Biso donc, c'est que biso nyonso tolandi. Tolanda nde, c'est ça. Mais tout justement yango la question que toi oza komituna, nga mpe na mitunaki. Mais après certaines vérifications, toye kocomprendre que ce n'était pas des raisons sécuritaires. Fally na déjà oyebi kabe na nga na oloba ngo lelo, na opesa bino exclusivité. Oyebi ke Fally déjà au départ bagomatracien balingaki te. Naoloba likambo oyo, je sais que ça va sonner mal, mais nao tooloba ngo. Toloba mpo show eza te, mpo ntango bango baosala balive kuna na Goma, tomonake baoboyi makambo Fally. Nalobi oyebi ke Fally déjà ndenge asafisha na Macron na Kagame, epesa bagomatracien kanda. Oui, wamonake guerre wana euta Rwanda, mais yo sikoyo okomi ovanda na bango, ozosangana na bango. Tandis que président Macron, c'est l'un des présidents oyo alobaka le Congo doit être balkanisé. Il faut bazwa parti moko RDC, bapesa yango na Rwanda, oui. Là oyo s'affiche na moto ya bongo, bato bazwa ndeni. Traître. Ah. Obimi traître. Obimi sikoyo en plus traître ya nini? Ya République. Ya République, c'est ça. Eza traître te oyo traître moko oliaki fufu kuna, okeloba bilobela kuna te. Traître ya République. C'est ça. Yango omoni te makambo ebele siko bagomatracien bafandi babi te, non, celui-là faut tolakisa bango. C'est ça. Abanga nde ebandaki. Sikoyo soki nabi nalongwe, soki bato bayebisi nga ba olongwe, c'est bien bon, lakisanga contrat oyo oza nango na Ferre. Ferre Gola, c'est ça. Déjà balongwa fanatique te. Balongwa fanatique te, c'est ça. Ozo comprendre, déjà balongwa fanatique te. Bato ebele, tu n'es pas la seule, bato ebele batuna ye ngai eloko wana. Mais Arthur, tozoyoka, nalobi non, kolongwa c'est trop dur, parce que quand on parle kolongwa, okoki eloba facilement que natiki. Le mal epe eza sikoyo na nini? Bato oyo bazokende, moi je crois que tu pouvais bien partir, laisser le nom de Ferre à l'aise sans kofinga. Mais sikoyo nalobi, quand tu nous cries ici millionnaire numéro 1, vas-y payer 250 000 euros pour l'opération, c'est rien. Abi aza mbongo wana te. Ah. Yango azolinga te babimisa passeport wana. Babimisa yango, passeport wana déjà boyebaka, on ne souhaite pas, mais soki lelo esali ke passe Écosse akufi, boyebaka ke cette mort eza likolo ya moto a Fally. Eza likolo ya motu na ye. Moto akosa bino te. C'est ça. Cette mort eza likolo ya motu na ye. Il est allé trop loin en disant que biso bagaulois, il faut topona entre ye na Celeo. Oui, natalaki yango dernièrement. Entre ye na Celeo, ye aye mpo na martyr. Celeo était avec Ferre il y a combien d'années? So tolobi yango, totiango na amitié, hein? Mwana mama na nga, mwana mama Celeo akokaki kozala na mabe. Je crois que Ferre aza mokolo, ayebi niveau nini. Baosilisela yango, c'est ça. Deuxième point ya musée, azoloba nini? Ke Celeo deux fois comme ça, Ferre mwasi na ye. Pourquoi je joue avec les gens comme ça? Kaka ke non, Ferre Gola, Celeo yo monaka Ferre lokola akoma mwasi na. Non, Ferre kabena même totya lokola mwasi na yo, c'est jouer avec les gens, c'est jouer avec les gens. Comment est-ce que Muza kokoma ntina niveau wana? Pourquoi laisser les aller wana, tandis que biso baenfant maison, soki osali likambo moko moke? Batelemini. Mbote na balandi nyonso ya Kongo ya Sengo Télévision, mbote na Bagaulois, Bagauloise, Bagladiateur, Baamoureux ya bonne musique, et puis mbote na papa Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa. Napesi mbote na Aziza Basambi, gare centrale, Liza Loboko ya Mémoire Bundimbu na kati États-Unis. Napesi bino bambote, puis baya Visa Ponda ya Bruno Lubika, mbongo ya propre, mbongo ya soin ya Willy Musheni, Riki Nemiala, bambote ya trop, Didier Matewa, Trésor Basilo Asukama Ado, bambote ya trop, Eric Maduda, double maître, Docteur José Tingulu, bambote ya trop. Namoni bamoko Eclipse Lumingu, honorable Papi Zila, Deba Zombisi, Guti Lutonadio, Joël Firenze et puis Papi Matumona. Ah, namoni bamo vie nanga Beral de Prince des Amunda, mokonzi ya Kikangi yo ya dadango ya bana, le patriarche, bambote ya trop esika ozali. Et puis mbote na Sharon Nzazi na nsima ya caméra, na Arnaud Matumona na kati ya régie. En tout cas, lelo mwa masolo mwa mingi ya kosolola ezali. Touti komona Ferre Gola ndenge abetaki na Bukavu, tomoni concert ndenge eleki, ndenge asepelisi bafans na ye kuna na Bukavu. Arecruter lisusu fille moko kuna, mpo toyebi ke Ferre Gola azwelaka biso musicien moko na Est kuna, ezalaka Fise oyo azwa na label na ye, Fise ya Gola. Mais ce tomoni, azwi susu mwana mwasi lisusu, donc esali biso déjà malamu makasi. Tomoni Ferre Gola atie date na ye ya Paris La Défense Arena oyo eza le 26 avril na 2025. Et puis tomoni basortie médiatique ebele ya bato, tomoni camionnette Mbola baza ya kobebana na Fally, makambo ezoleka tozoyeba te, tokosolola yango awa. Touti kosolola dernièrement awa dossier ya Passe Ekos oyo aza batteur ya monene ya Congo, parce que abeta na orchestre monene lokola Quartier Latin, asala plus de 30 ans, donc lisolo na ye mpe ezali awa. Et puis toza lisusu na dossier ya Mimi Chikeva oyo aza ya kokufa kaka. Tozoluka toyeba kaka baprogramme ndenge nini basali, tozosolola yango kaka mpo toyeba masolo yango. Et puis lelo nayembeli bino Arthur Pululu, naolinga nasolola nde nayeba, parce que toyokaki bamasolo ke Arthur alobi ye mpaka nolobela Ferre te. Toyokaki baninga na ye mosusu nde balobaki ye mpe aza na part na bango. Yango moni e amonga mpe nakomeli nanga koboya koyamba, mpo nga mpenza naa na ADN wana ya Ferre Gola wana, mpenza gauloise. Donc soki olobi ke oza su pembeni nete nga mwana solano lisusu eza te. Mais Arthur aye odémentir yango mpe nanga abebi makambo wana te. Yango nabaki lelo faut tofanda, tosola makambo yango, aéclaircir mpe Bagaulois na Bagauloise, Bagladiateur oyo balandaka ye, oyo balingaka ye, oyo bandaki mpe kopesa ye confiance. E mosusu balukaki bachanger mwa face par rapport ya makambo oyo ebimaki. Yango lelo na ye tosolola yango. Charo, soki oza même langage nanga, kotielanga le roi Arthur, Arthur Pululu, bonjour. Bonjour Nana Kabena. Bonne santé? Ouais, la santé, ça va, Dieu fait grâce. Déjà il est important, eza lokola towuti bapalin. C'est ça. Tokomi awa, donc c'est que Nzambe aza kobatela. Un grand merci, babote d'abord na balandi na biso nyonso ya Congo Esengo officiel plus. Un grand merci na batutu bazwaka ta ya kolanda biso. D'abord bambote ebele na le général manager papa Clovis Fimpa na mama Doris, un très bon séjour na bino na niveau ya Kinshasa awa. Un grand merci aussi na Sharon Zazi derrière la caméra et pourquoi pas na Arnaud Matumona na régie finale. Vraiment un grand merci na Bagaulois, Bagauloises, Bagladiateurs, les amoureux de la bonne musique, bambote na bino yango wana. Donc lelo je crois que tokopanzana na nana, mais avant tobanda, bambote na ngai na ya Popo Lumola. Ah, déjà ya Popo Lumola. Ya Popo Lumola na Covranti. Bapesaki nga conseil, nandimaki te, tala esika Popo Yemola se retrouve. Dans danger, donc ya Popo Lumola, vraiment bambote no yango wana. Et pourquoi pas na grand frère propre ya Sami Ledia, sans oublier poto na poto, mbongo ya poto, bilamba ya poto, Guilin Tobo ya yo mpe. Guilin Tobo ya yo mpe yango wana. Et sans oublier aussi Julie Eloka Mosi ya pembe, libangaka yo toujours elengi mpona kobeta GD6, le président de la charité sans microbe wana. Namoni le président Arnaud Matadi, sans oublier le nzulukable Milan de métier Percy Mabwana Bunke ya yo yango wana. Je crois que to Nana Kabena, makambo ya solo ezali maloba mboka yo. Bon, ok, Arthur Pololo, eloko ya liboso tokobanda nango nanu oyo eza événement oyo bato nyonso to babandaki kozela. Tomonaki ndenge bacompliquer yango, bareporter, basali boye, mais événement eza awa na semaine oyo. Donc semaine oyo festival eza, nayebi te baimpression na yo eza nini? Déjà omoni, Nana Kabena, merci pour la question. Festigola, tolobaki yango déjà depuis le départ, depuis construction ya projet wana. Tolobaki eloko moko, tolobaki c'est pour une première fois musicien a songé na kosala eloko ya ndenge wana. C'est ça. Ozomona, musicien a songé kosala eloko moko, alobi te ah. Tokendaka bafemua, tokendaka bafestival ebele ebele ebele. Omonaka bato basalisaka bafestival wana mingi ezalaka bamusicien. C'est ça. Alors ye mpe asongeaki, alobaki: qu'est-ce qu'il faut faire mpona kosangisa la culture? Mpo bato mosusu bazalaka baennemi ya culture. Aza na musicien, mais aza ennemi ya culture. Mais oyo sikoyo tomoni awa, Ferre sikoyo asangisi baoyo balingi culture. Déjà ekobanda vendredi, vendredi oyo ti ti dimanche. Dimanche. Donc yo moto oza déjà na nkombo kuna, kende kos'inscrire. Soki nano os'inscriveki te, kende s'inscrire, zwa cachet, yaka kobetela bafans na yo, parce que eza kaka makambo ya bagaulois, bagaulois te. C'est ça. Eza makambo ya les amoureux de la bonne musique. Oui, eza Ferre Gola aza parrain, mais cela n'empêche pas que yo moto olingaka Koffi Olomide, yo moto olingaka Papa Wemba, yo moto olingaka King Kester, oya mpe kuna, parce que kuna mpe les grands de la musique bakozala honoré. Ozomona avantage eza sikoyo na festival wana, yango wana les grands de la musique seront honorés. Honoré, ouais. Ozomona? Kaka ndenge asalaka na Stade de Martyr. C'est ça. Azwaka na temps ya kobeta banzembo bagrand balekaka. Donc les grands de la musique seront honorés. Yango na invité yo, amoureux de la bonne musique, non loin des Gaulois, loin des gladiateurs, na invité yo vendredi, samedi, dimanche na niveau ya ya nani? Palais Palais du du Peuple, Peuple, et bozala puis na wana, musée na musée national, national. place bakoexpose Vraiment. baart banini. Bozala wana, ekosala biso énormément kitoko, quoi. D'accord. Ferre Gola azalaki na concert na Bukavu. Nayebi te baimpression eza ndenge nini komona Ferre Gola abeti na Bukavu, mais tomonaki moninga mosusu Fally abetaki concert kuna, tomoni nde babambi ye mabanga, tomoni akendaki kopesa badon, bazongiseli ye badon. Mais Ferre Gola ake abeti na Bukavu, bayambi ye kitoko, et puis bapesi ye mwana na bango musicien aproduire ye, azwi ye na label ne, basigne na contrat. Nayebi te baimpression eza nini komona Ferre Gola ndenge bayambelaki ye na Bukavu. Nana Kabena, oyebi, lelo na oloba eloko moko, j'ai compris que na vie kozalaka na niveau ya aigricité eza mabe. Elandaka biso mpe mata na biloko ya mike mike, tosalaka motema mabe, eh? C'est ça. Ezalaka faux. Omoni Ferre Gola akomi na Goma, apesi don te. Apesi don te. Même si mposa apesaka, olakisa yango te. Nalobi boye te, totya nanu te, apesi don te. Te. Apesi don te, mais tala niveau bayambi ye. Pourquoi? Parce que Ferre Gola na babisika nyonso akendaka, na bagrand miroir ya bisika makambo ye asalaka, abandaka nanu na bango, que la communauté internationale bayeba déjà que na partie moko est ya RDC ebelaka kaka. Esofaka. Ozo comprendre? C'est ça. Donc il faut koluka bazwa solution, même si ye aza na capacité wana te ya koloba ke non, baprésident de la République bosangana, bosala boye. Ye aza na capacité wana te, mais à travers sa voix akoki peut-être kochanger mpe opinion ya bato. Opinion ya bato, c'est ça. Ozo comprendre? Oui. Donc moi je crois que Ferre Gola nous a montré à quel point il est aimé, parce que lelo oyebi, y a un problème, bato ya Fally bamemelaki biso discours moko ke Ferre aza mabe. Ferre moto amankaka mikolo. Mikolo, c'est ça, impoli boye boye. Impoli boye na boye. Or Ferre, c'était pas ça. Bacomprenaki que sur le plan artistique, soki toke na Ferre, tokoka te. Tokoka te. La preuve en est, okoremarke que bato ebele oyo balingaka kaka badétracteur ya Ferre bazalaka na langage moko, mafinga. Mafinga, c'est ça. Mais awa c'est rare omona moto afinga. Ezalaka on parle de ce qui est musique. C'est ça. Lelo awa Fally aki kopesa badon, bizonga na badon na yo. Pourquoi? Kabena esalami bongo. Fally na producteur amemi ye na Goma, baescroquer le petit peuple, boyebi yango. Toyeba te, toyoka déjà, toza koapprendre yango epa na Yango nazoloba, baescroquer petit peuple. Baescroquer petit peuple, pourquoi? Parce que le jour akomaki, abetaki concert VIP. Le deuxième jour ezalaki concert populaire. Populaire. Sikoyo leko obeti concert populaire wana, oyebi kasi basengai bato ba 5 $ avant kota. Oui, 5 $. 5 $ avant kota. Wana nayokaki yango. Concert wana ebetamaki te. Ebetami te, yango nde babamba ye bamabanga. Pourquoi? Parce que bato bakoti, bino bozoloba ke artiste amata te pour des raisons sécuritaires. Depuis la journée ti tokomi aire wana, botiki petit peuple afuta. En plus avanda. Petit peuple nini? Eza petit peuple ya Kinshasa te, eza petit peuple ya parti moko ya RDC oyo emonaka pasi. C'est ça, oyo esouffraka aire nyonso. Ozomona, vous êtes parti faire des concerts ya yo na, parce que oyo tobenga yango escroquerie. Na mot simple nango, c'est de l'escroquerie, parce que bino boke bosalisi, bino boke bosalisi concert, petit peuple efuti ba 5 $. C'est ça. Bo un temps yo mati, otindi mutu moko amata, alobake l'artiste pour des raisons sécuritaires aomata te. Omoni siko place edégage baprojectile. C'est ça. Parce que babetaki. Raison sécuritaire, désordre ezalaki non te, mais pourquoi baboyaki kaka mata? Mais tout justement, yango la question que toi oza komituna. Nga mpe na mitunaki. Mais après certaines vérifications, toye kocomprendre que ce n'était pas des raisons sécuritaires. Fally na déjà oyebi kabe na nga na oloba ngo lelo, na opesa bino exclusivité. Oyebi ke Fally déjà au départ, bagomatracien balingaki te. Naoloba likambo, je sais que ça va sonner mal, mais na tooloba ngo. Toloba mpo show eza te, mpo ntango bango baosala balive kuna na Goma, tomonake baoboyi makambo a Fally. Nalobi oyebi ke Fally déjà, ndenge asafisha na Macron na Kagame, epesa bagomatracien kanda. Oui, wamonake guerre wana euta Rwanda, mais yo sikoyo okomi ovanda na bango, ozosangana na bango. Tandis que président Macron, c'est l'un des présidents oyo alobaki le Congo doit être balkanisé. Il faut bazwa parti moko RDC, bapesa yango na Rwanda, oui. Na yo s'affiche na moto ya bongo, bato bazwa ndeni. Traître. Ah. Obimi traître. Obimi siko en plus traître ya nini? Ya République. Ya République, c'est ça. Eza traître te, traître moko oliaki fufu kuna, okeloba bilobela kuna te. Traître ya République. C'est ça. Yango omoni ke makambo ebele siko bagomatracien bafandi babi te, non, celui-là faut tolakisa bango. C'est ça. Abanga nde ebandaki. Mais tala Ferre nido, mais à travers sa voix bato baleli. Bato baye kosenga babi presse avant matin bandaka na nzembo ya Est, alobi wana c'est mon quotidien de tous les jours. De tous les jours, c'est ça. Et surtout que naza su awa kuna poto, nasali yango. Yango nalamukaka nango, yango nalalaka nango, souci ya Est. Mama, revenez un peu nke na nsima. Omona na francophonie, eloko ezalaki miroir ya ndenge wana. Mais tala Ferre amati na podium avec ce souci kaka ya bato ya Est. Toke lisusu na Adidas Arena. Avant banda makambo to alobi toye boye, concert oyo na dédié yango na Est. Chimama. Sikoyo yebisanga, musicien ya bongo, bato kuna baolingi te nde. Faut balinga ye kaka, c'est ça. Bakosenge un franc te. Bakoloba nde eloko te. C'est ça. Mais bango mo bacomprenant ke bamusicien bayelaka biso mpo Fally amemela bango ambulance, Fally asala boye. Mais vrai kozala vrai na bango, c'est Ferre qui est vrai, parce que nga okopesanga mbongo, mais tabena, si tu n'es pas vrai avec moi, lala no pongo. Ça ne sert à rien, c'est ça. Na oya te. Soki oza no vrai na nga te, t'inquiète mama, na oya na ngai te na makambo na yo. Sikoyo ndenge bato mosusu babi ke babi Fally kuta asalaka don, babi Ferre kuta aloba awa ke non, akopesa badon na ye na Est, to bamona te place apesa yango. Sikoyo seke apesaka yango, bato bayebi te to ndenge nini? Nalobi est ce que nalobi kabena yango okabela yango, ya okabela yango na caméra ke? Même pas. Non, yo moko oyebi ke ah, noko nazwaki mwa eloko mpe yaka tomela ta bière, ya kozwa ta mwa emega. C'est comme ça que ça se passe. C'est ça. Olinga kutu même pas Ruth to Joseph ayeba. Ayeba, oui. Ozo comprendre? Ofandaka, oyebi ah te, pululu boni position oza. Ah, mare na nanga na ndenge ndal kota nanu. Ozo comprendre? C'est comme ça que ça se passe, kabena. Soki ozomona ke makambo ezokende na niveau wana epai ya Fally, c'est parce que d'abord bazo on est en train, vous Fally, bazozongisela ye la monnaie de sa pièce. Ouais, tout se paye ici bas. Merci. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Bazozongisa ye la monnaie de sa propre pièce. Ozo comprendre? Oui. Donc Ferre na Bukavu, moi je crois que c'est une réussite totale. Alakisi biso à quel point aza mpenza musicien. Et puis tozotala fio barecrutaki komoni. Aza 14 ans, non, j'ai oublié le nom. Aza Oui, nayebi ke aza na 14 ans d'âge, aza nano mwana moke, mais la musique, omoni musique ezalaka, musique ezalaka eloko moko soki eza déjà. Michael Jackson. Abanda musique bomwana. Bagrandes œuvres na Innocent awa. Bon, totika no Innocent. Donc c'est ça. Donc tomoni Bukavu, Goma esimbi. Je crois que orchestre ezo organique. Ezozonga, et puis toza na concert moko na Paris La Défense, eza le 26 avril. C'est ça, c'est quoi? Mais tomoni banzoka bazocritiquer, balobi ke Ferre azolanda lokolo ya Fally mpo Fally Paris La Défense, azolanda ka. Baarena. S'il te plaît, biso nyonso na Congo awa toyebaki lelo vraiment il faut nalonga na mwa lunettes. Toya kabena ngai na mpo toyeba Olympia, c'est Tabu Ley. C'est Tabu Ley, oui. N'est-ce pas? Oui, c'est ça. Ngai na mpo toyeba Zénith de Paris, c'est Abeti Masikini. Ngai na yo, mpo toyeba Bercy, c'est Kofi. Kofi Olomide. Ngai na yo, mpo toyeba Adidas Arena, c'est Ferre Gola. Mpo toyeba Paris La Défense, Kofi. Kofi ya Arena. Ah. So toyeba bakombo ya baarena. C'est ça. C'est Kofi Olomide. Te totieka totelemi nanu na Paris La Défense Paris ou La Arena. Défense, oui. Ocomprendre? Mpo toyeba yango, c'est Kofi Olomide. Boyebisa ngai, quelle est cette salle oyo Fally ayelaki biso, Ferre alandi? Je sais pas. Mais c'est tout justement parce que lelo toyo obeta Martyr. Martyr, moto amemi biso nyonso na nzela Martyr eza Kester. Kester, c'est ça, King Kester abeta concert sans pub. Yeah. King Kester moto amema biso nyonso na nzela Martyr. Soki lelo tokobeta Bercy, Kofi. Ozo comprendre? Donc lelo ndenge makambo ezokendele kabe na, je te dis la vérité que okomona ke Ferre, eloko biso tolizelaki yango, challenge. Challenge le 5 déjà septembre à ouverture à billetterie. C'est ça, eloko biso tozala kozela na Ferre yango. Et puis yebaka que le 5 septembre wana na 12 heures, leur billetterie ezofungwama. Leur billetterie ezofungwama, ekosala mpe mpasi na bamusicien mosusu oyo baza na baproduction na bango na mois de septembre oyo na Poto. C'est ça, oyo babillet nano ezotekama nano là-bas. Bonne chance non na maestro Fabregas, parce que ye mpe concert eza samedi oyo kaka, samedi oyo. Samedi oyo. En tout cas, ba bonne chance na maestro Fabregas. Donc ozomona ke bato tout baza focalisé sur quelque chose ekomi Paris La Défense. Ya Ferre Gola, c'est ça. Et puis soki parce que moi je sais que c'est 40 000, c'est rien du tout. C'est rien. Donc na 40 000 wana, soki Ferre ateki babillet na 3 4 jours, 40 000 wana, yebaka abeta yango double. Abeta yango double, nalobaki yango mpe. Abeta yango double. Biso ko toya na mposa nde kende bongo, mpo batembe batiaka esila mbala moko. Abeta yango double te. Biso nga mpe sikoyo nalinga ekendeli kaka ya mbala moko, eke ya mbala moko, parce que omoni bato balingaka comparaison. Neti namonaka bazoba zoba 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 oyo balandaka landaka landaka Fally, bana wana bazoba wana, oremarquer ke bazalaka na discours moko, tia date. Sikoyo bango basengaki date, bazwi sikoyo milongosi ya badate. Eloko biso Badate yango ezaka réussi, ezaka na réussite. Biso sikoyo, eloko moko susu ekoleka wana eza ke Ferre tozoya te. Omoi bic rouge wana nde tolobaka va corriger, eza correction moko wana bafani. Mais Ferre Gola akendaka kocorriger non kaka Fally, akendaka kocorriger ntina bamusicien oyo ya Afrique babetaka. Ya Afrique, c'est ça. Mpo na lokumu ya Babuna boy wana nde babeta kuna, c'est ça. Parce que biso tolanda nde Burna Boy, premier africain abeta Paris. Abeta Paris La Défense, c'est lui. Biso donc, c'est que biso nyonso tolandi. Tolanda nde, c'est ça. Mais sikoyo le même producteur oyo abetisaki Burna Boy na nini, na Paris La Défense, ye mpe kaka moto abetisa Ferre Gola. Babenga yango lokola Noeva Prod. Noeva Prod Production, ouais. Eza partie moko ezalaka na Nigeria, ndambu na Angleterre. Ah. Oui, ezalaka na Angleterre, ouais, siège na bango eza na Angleterre. Mais le 26 avril 2025, je vous dis, emoni kolongwa na biso na Paris La Défense, yango moto etindika biso Stade de France. Stade de France, c'est ça. Parce que n'oubliez pas, Fally abeta Paris La Défense sans sold out, hein. Sans sold out. Esala plein te. Asala plein te. Esala plein, bato bakotaki, mais ezalaki plein te. Ezalaki plein te. Parce que biso sikoyo toza na oloba, nabenga yango défi te, mais na oloba biso toza na course à la montre. Donc tosala mpena ke billetterie efungwami le 5, maintenant yebisa bino ti tokóma ba le 10. Eyinda. Deux fois te. Ferre Gola aza su na concert na Lwanda. Namoni ke eza confirmé, eza le 27 na Angola. Oyesa bana. Le 27 septembre. Septembre. Le 27 septembre, nayebi ke bana Angola baza kuna. Ferre wana mboka Ferre. Premier musicien de sa génération à se produire na Angola, abeta 2 jours ya Ciné Atlantico. Nayebi concert wana kuba baba baseka na dollar emonana te na Lwanda, mais Ferre bakabela ye saki ya monene boye ya badollar. Ah, oyebi mpena concert. Wana ezala na 2015. 2015 ko. Oui. 2015. 2015. Na Ciné Atlantico, nayebi yango. Donc le 24, bana Lwanda, bana Mabor, bana Kabinda, bana bino tu wana, rendez-vous ezaka moko na Lwanda le 27, le 27, hein? Ah. Le 27 septembre. Ferre aza wana na Ferre aza Lwanda. wana, bozala wana, parce que ça fait un très bon bout de temps bomoni Ferre te. Ferre, dernier voyage na Lwanda, ça date, hein? Ça date. 2015 ti lelo. Donc nayebi ke Eumeli déjà. bino bana Ngola bolingaka Ferre, bozala wana. À partir, eza concert matinée ou bien Non, soirée? eza on dirait soirée. Aza na deux concerts, aza na deux productions. Aza na VIP moko na ciel ouvert moko. Ndenge ezalaka. Nde ezalaka Kasi yango eza kaka. Plein air, eza côté ya mai. Ouais, plage et tout. Yango so oyo jaenda so biso mpe to bangolango tovanda. C'est ça. Donc bato bazalaka wana nde ebele le 27 septembre, esala biso bien. Arthur Pululu, avant tokende na baactualité mosusu, nayi natuna yo lisolo ya Paka Junior. Paka alobaki ke bango, mpo biso nyonso nde tolobela Ferre boye, moto asinya contrat na Ferre aza te, moto asala demande aza te. On le fait Normalement. par amour, parce que toza bafani ya Ferre Gola, tolingaka Ferre Gola. Mais à notre grande surprise, yo mo mokolo nde toloba non, eloko te. Mais Paka ye alobaki non, tozolongwa ebele, tolongwa soki 15, ndenge ye alobaki. Ah bon? Ye déjà kei mofi wana mosusu atangi na nkombo na yo, Arthur. Toyebi te, yo mpe okomi kote ya kolobela Héritier ou comment? Toluka toyeba, parce Non, que kolobela elobeli na ye wana esonaki un peu mal, ocomprendre? Vraiment, nayi na éclaircir likambo oyo. Kolobela Héritier to kosala promotion. Promotion ya Héritier indexe nga te du doigt ke okomi spiritas. Non, eza nango kaka kodéfendre valeur moko euti na mboka na yo, ezokende kobeta libanda. C'est ça. Oinciter ses fanatiques na les amoureux de la bonne musique bakende kosomba billet. Donc yo olobelaka yango nde na sens wana? Mais ezalaki na sens wana, ezalaki na sens moko te ke non. Mais même si je devais kolobela Héritier, ekokende na vaike te quand même. Non, nga nakolobaki yango na sens wana ke défenseur moko ya babonne valeur, parce que les bonnes valeurs awa nde tolobelaka yango. Loin de Ferre Gola, tolobelaka bato baza na babonne valeur. C'est ça. Lokola Koffi Olomide, tolobelaki parce que c'est une valeur. C'est une valeur. Ozo comprendre? Ndenge tolobela maestro Fabregas, parce que aza na valeur. Ndenge tolobela Innoss'B, yango tolobaki, oh, le 21 septembre, la scène musicale ekoyamba mwana mboka. Donc yo, ndenge oyo olobaki bongo, yemba moko aye alobi. Nazoya na makambo ya kolongwa wana. Déjà, kolongwa ezalaka ndenge nini? Na expliquer bato mpena bien bacomprendre. C'est ça. Kolongwa ezalaka ndenge nini? Kabena nalobi ke nalongwe na Congo Esengo, chez papa Clovis Fimba, j'ai un contrat oyo ngai faut na honorer, et puis en retour nazwela yango Ozela salaire. yango salaire, c'est ça. Sikoyo soki nalobi nalongwe, soki bato bayebisi nga bon, olongwe, c'est bien, bon, lakisanga contrat oyo oza nango na Ferre. Ferre Gola, c'est ça. Déjà balongwa fanatique te. Balongwa fanatique te, c'est ça. Ozo comprendre? Déjà balongwa fanatique te. Bato ebele, tu n'es pas la seule, bato ebele batuna ye ngai eloko wana. Mais Arthur, tozoyoka, nalobi non, kolongwa c'est trop dur, parce que quand on parle kolongwa, okoki eloba facilement que natiki. Le mal epe eza sikoyo na nini? Bato oyo bazokende, moi je crois que tu pouvais bien partir, laisser le nom de Ferre à l'aise sans kofinga. Bakofinga wana, nayebi te. Sans kofinga. Maman, déjà oyebi kofinga, c'est un problème d'éducation. Ah, c'est ça. Hein, olongo mpena na palais na yo, tu viens devant la caméra, badi kofinga, injurier, tu tiens des propos moko boye, ozosentir que yo moko en soi, alors ofandi, bolobi, ah, ces propos, oyebi ke eza na baémission mosusu ngai nayebi ke na déconne des fois, so batindeli ngai lie, natala yango. Na otala te, soki namoni yango kaka, faut naleka, mpo namona eko énerver nga mpe. Ah, nde nini émission nga moko nasali, je déconne, mais lere otali yango yo mo, ah, il fallait pas nasala eloko oyo. Donc tu reviens à la raison. À la raison, c'est ça. Ndeti nga nalobaka yango, ndeti vie na ngai DG Polo, napesi ye mbote, DG Polo. Na biso DG Polo, Blaise Polo. Nga na Blaise Polo. Mais c'est ton oncle, non? Mais tout justement, nazoya wana, nalingaka bato bena bakota likambo nga na ye te. C'est ça. Yaka mwa makambo mwa famille. So omoni nga ta nazosakana na nzoto na ye, botika wana oncle. Mais yo moto outi libanda, bandosakana na nzoto na ye, na osepela nango te, eleka te. C'est ça. Oza comprendre? Ezaka nde mona mama no, ye moko olobela mama no, mais moto mosusu akoma. C'est ça. Donc. Ya Polo aza ve na nga, abakanga ndona egogo dalaka ekombo wana. Oza comprendre, eza lokola kada aza na Pichu Botoko, naza na masa na nga Baya Visa Ponda, parce que nga na Baya Visa Ponda eza ya boye. Si tokomi ba grand garçon boye, oza comprendre. Donc cela veut dire que kolongwa, je n'ai pas un contrat na Ferre. Si je suis venu kosala boulot oyo mpo na Ferre, ezalaki kofaire voir aux gens que Ferre n'est pas n'importe qui na musique ya Congo. Oza comprendre, tabena. Alors cela m'a aussi interpellé na bi non, déjà de nature biso toa bagaulois. Soki ngai nalobaka gaulois, eza gaulois ya lelo lobi te. C'est ça. Avant kombo gaulois ebima. Naza gaulois ya Stade de Martyr te. Oyo to basera confinement kaka te. Te, ngai naza mpena ke Ferre na Maison Mère. Toa na ye Ferre le marquis na vie nanga mpe ya son âme Zobozi, Boudin Blanc. Boudin Blanc. Toza wana. Tolongo wana, Ferre ake Quartier Latin. Ferre abandi mouvement, ngai na vie nanga Shagi Musao, napesi ye mbote. Ya Shagi. Omoni haut-parleur, tozwi yango, totya yango na car wa, towutaka babandal, totamboli bangingi ntina mama Rosita. Tosalela yango bamakelele, bapromo. Ferre asali orchestre, biso toki nyonso na bamusicien mosusu na bandako na bango bayosala test. Ve nanga Tutu Kaluji, bon, eza deya lisolo eleka. Ve nanga Tutu Kaluji asali mouvement, erépété chez bango na Ngengere na Ingende wana. Biso toyoki ba bamusicien mosusu. Ferre asali orchestre, yo osala nini? Ferre asali orchestre, yo a osali wana YouTube te, eloko te. Mais leur YouTube eye, parce que ngai nalobaka papa. Eyaka kuna Titilo, nayebi. Titilo aperdako ye moko. Titilo Lombe, napesi ye mbote, masa na nga. Oyebi leur YouTube eye, bapremier défenseur ya ligne nga 2014, bato ebele bazosala baémission mpona Ferre. Oui, 2014, ça fait longtemps. Bato bazosala baémission te, mais biso déjà. Bozala yo na nani na temps wana? Ah, ya internet. Ah, bato babundela Ferre, à part Karine Mokonzi. Karine Mokonzi déjà toyebi. À part Karine Mokonzi, il y avait Fivette Mayamba. Ye azalaki. Il y avait qui encore? Rafine. Rafine Tumba, oui. Rafine Tumba, il y avait Kapash Cynthia. Wa basali ba Kardashian na bango, biloko ya ndenge wana. Jael, parce que Jael avant akende Ah, gauloise, nayebi. Jael avant akende mpe Héritier azalaka na biso. Il y avait qui encore? Bon, lelo na YouTube ya lelo oyo nde naomona bamaster lelo baye bazalaki te. Mais elakisi mpe te ke baa bafaiblard. Non. Lelo mpe baapporte chose a son temps. Lelo mpe baapporte touche moko boye oyo eza ke yo moko ofandi, tala ndeti lelo ofanda boye, banda koboya makambo gouve legolo azosalela biso. Te, wana jamais. Non. Oboya le père de la révolution, Fiston Frappe, parce que lelo soki bagolo baya siko internet, eza mpona Fiston. Fiston Frappe, ouais. Ozo comprendre? Eza mpona Fiston Frappe. Na ofanda boye, jamais na banda koloba ke non, bango te. Lelo basoldat na biso babandaki cope na internet, bamona Nansi Basele, baomona nani, Dorcas Bolokoko. C'est ça nga nalobaka na bino ke bamagali congolais, ce sont des infiltrés. Bobenga na bango, nalobaka yango déjà. Aujourd'hui tosuka wapi? C'est ça. Elle est partie demander pardon na longwe, yo longo sikoyo pas faire na contrat de travail. Nini ba ayebi yo kutu même pas. Tosolola makambo ya communication. Qu'est-ce que nani, Magali Kongolo, bon, vraiment lelo fo nasolola mpena na ofungwama. Lelo tosolola makambo etali communication na orchestre affaire. Nalongoli Tracy Eleza, nalongoli Laura Tendance, siko totie biso bato toya na internet. Bato to baye na internet wana, bato tu mingi omoni wana baye bakuta biso. En plus biso lelo tozobunda kabena, tozala na biso mpe ebele te. Twaka ngai, Gouve, Fiston Frappe, Tarik na bana mibali notanga Yannick Kabwe. Y avait qui encore? Y avait qui encore? Killer Kilesi. Killer. Oyo natangeli yo kar bango bato baye après eza Liverpool. Bo Moscou. Non, Trésor Moscou azalaki. Trésor Moscou azalaka na master moko boye, azalaka na Maroc, mais nakoma omona mpe akoma ne kobungela Ferre, Baleine 4G News. Bango nde bazalaka, parce que là ce sont frappe aye na idéologie ya révolution. Bato bakotaka na cope ya révolution, baa moko ezalaka ba Trésor Moscou na 4G News. Ozo comprendre? Na 4G News, bango nde. Allez, Fiston Frappe côté oyo azosala Gouvele Gaulois na ah, comment il s'appelle encore, Sedou. Sedou, ah, oui. Ye mpe aza sauteur. Te, Sedou ezali Sedou mpena. Soki ngomona ye très actif na TikTok, makambo affaire aza wana. Aza wana na Sedou. Nga na ye kozwa mwa problème moko etu, nazoleka su mwa tele te, nde batari baye koya na ya mpaka. Mais na koyeba koloba azalaki nango, il s'est imposé na dynastie mpe disque ebimi. Mais paisiblement, tu es libre de faire ton choix, tu pouvais partir, mais sans faire du bruit. C'est ça. Sans faire du bruit. Ok, osali mpe makambo na yo en bonne et due forme, tu ça. pars. Parce que même Héritier, tozomona lelo Héritier, tozomona biso nyonso wana. Dadi Mola, moto aza directeur de marketing et commercial ya la team, soki déjà akendaki na plateau de télé moko, alobi likambo moko boye, peut-être esepetisaki Héritier te. Moi, je crois qu'il y avait une façon ya kolobela mpe Dadi Mola, mais s'il a fait na télé bongo, encore moins bino bazofinga siko baotya bino wapi? Wana ya batindika tiaka lelo mosusu mpe moto akozala mpe atindaki yo ye mpo aye mpe kaka yo défendre, parce que basala yango kaka bongo, après ozongisa na ye. Soki osali yango bongo, yo ndeka moto obomi mpe masolo. Mais c'est ça, parce que Héritier akendaka nango bongo. Héritier alingaka akenda guerre na Ferre. Non, maman, là, quand on parle de guerre, ozosala guerre sikoyo na contexte nini? Ah, c'est Ferre ça. 20 ans de carrière solo. Carrière solo. Ouais, parce que topeki na mwana na angle wana. 20 ans de carrière solo, Ferre, 20 ans de carrière solo, ana combien de disques à succès, combien de tubes à succès oyo Héritier aza nango te? Te, tozosola mpe moins bien. Mais normalement, oui. Tozosola mpe bien. Ferre elaka bandi makambo ya badisque ti, je crois, na dernier disque na ye ezalaki nini, Qu'est-ce que j'avais dit? Ndenge Héritier ayolongwa. Ayolongwa, ouais. Ozo Fabregas kutu moto abanda carrière solo liboso Héritier combien de fois? Ozo comprendre? C'est ça. Donc makambo tolingaka le public, hein, balingaka koyela biso guerre ya Ferre Héritier, y a pas match, y a pas photo. Aujourd'hui, Ferre azobule ba Stade de France, ba Paris La Défense. Héritier aza nanu na la scène na 6800 places. Maintenant pa komi ata na katikati te ya babillets. Yango nazoloba te, scène, la scène eza 6800 places. Mais nanu akomi ata na katikati te ya koteka babillets wana. Tout justement, donc mabende sikoyo yango wana. Promotion malongo eza te. Promotion eza te. Je vois que bato oyo peut-être il fallait basalela Héritier boulot ya promotion, bango nde sikoyo bazokota na distraction ya mafinga. C'est ça. Nadi Moula qui passe à la télé, qui nous dit que dynastie BTT, mais dynastie memi Ferre, yango memi Ferre na Paris La Défense, eza disque mosusu te. Na kati ya Adidas, Ferre azoyemba, aoyemba na public, ayembi na public éliminé, ayembi na public kikangi yu, ayembi na Banzembo public nyonso seconde chance. Yebisanga sikoyo. Banzembo tout. Album oyo esimbi te, est-ce bato bakoyemba ngo bongo public ya Congo te, mais ya ya Poto? Poto. Donc c'est ça, moi je crois que lelo Héritier faut meka nanu kosala oyo tobengaka examen de conscience, ayebaka: ah bon, eloko oyo par rapport na nde, parce que omona koso te, mi ange mi démon so esimba, ce sont les Gaulois. C'est le Gaulois. Eza bagaulois, parce que bamonaki ke na 2020 wana Héritier azalaki proche na vie na ye. Aye otala mpena ke ate ça va, totia ye poids. Topousse. Topropulse ye. Donc moi sikoyo album oyo ta baretombe. Nga sikoyo na makambo oyo eza ke oyo alongwaki, moi je n'ai aucun contrat na Ferre, mais je suis fan, je resterai fan. Fan alongwaka te. Je peux avoir mes mécontentements tant que humain, Oui, c'est ça. Mais cela ne me dit pas que depuis même ata balobi bon, ça va, obandaki kolobela Héritier, balakisanga sikoyo image oyo Arthur moko adénigré Ferre, eza te. Ah, c'est ça. En tout cas, Arthur Pululu, toyoke malembe malembe, mais tozosola na dossier Mimi Tshikeva. Namoni Nene asalaki live moko, balobi ke non, Fally alobi azozwa charge ya matanga ya Mimi Tshikeva. Nayebi te yo koloba Oh, mais nini. Nalobi Fally azozwa charge ya matanga lelo. Mais je sais pas, namoni Zela live ya nanu. Nene. Oui, nga mpe nalandaki yango. Olandaki yango? Oui. Ah. Nalobi boye, Fally azozwa charge ya matanga lelo. C'est ça. La personne en vie, ayolukela poto, boyi komema ye. Donc aboya mpenza komeme na Poto. Lelo nalobi, lelo mpasi ekosi aza na koma. Ndenge tosolola dossier wana, tokota dossier wana, tobanda. Ozomona ke yeka, nazozonga kaka na likambo moko Magali Kongolo ayebisaka biso ke bavisa wana eza bavisa ya mabe. C'est Magali Kongolo moto ayebisa biso mpo autaka kuna. Autaka kuna, abelo ekimisaka ye kuna, yango wana. Bavisa sexuellement transmissible. Transmissible, ababoyaka. Sikoyo ta mosusu mpasi ekosi na age ne wana koka makambo. Basalaki te. Yango nazoloba, mpasi ekosi peut-être na age na ye akoka bapratique oyo basalisa ye te. Toyana na Mimi Chikeva mpo tokende na dossier ya Pasi Ekosi. Obi Mimi Chikeva ayaki, bazongisa Poto. Mais ouais, boyebi te ke Mimi Chikeva azalaki na baproblème ya mokanda. Atiki tiki. Hein? Mimi Chikeva azalaki na baproblème ya mokanda avant asala AVC na niveau ya Kinshasa. Akendaki koluka Fali. Ah bon? Mais oui, akendaki koluka Fali mpona makambo ya voyage. Oh, sikoyo basala ni? Bamemaka ye na mboka moko boye ti baye kozonga boye, mare akoka choc wana te, AVC esali. Bamemaka ye na mboka moko boye? Ouais. Wana mboka. Bakele bapota kokata. Je vous dis, sikoyo Fali alingi as'approprie Mimi Chikeva. Non, so azalaki mama présidente ya bawarrior, lelo aza so mama présidente ya bawarrior te, parce que Mimi Chikeva aza na mort. Sikoyo akomi, azongi mécène. Mimi Chikeva oyo biso nyonso toyebaka. Sikoyo oyebisa biso toyeba ntanga Mimi Chikeva te, mpo aza mama président, azalaka mama présidente ya bawarrior, mais lelo aza susu yango te. C'est ça. Yango tozomona lelo te. Tala mwana wana Kamonete Mbola. Toye na dossier nao ya Pasi Kosi. Okoloba nini? Pasi Kosi, malgré awa abelaka, asalaka AVC, mais akendaki ma makolo ne normal. Ti bakendaki Poto, tomona. Oyebi ke Pasi Ekosi, ndenge aza wana, vie na ye eza likolo oyo balobaka "sa vie tient d'un fil". Sa vie tient d'un fil. Donc lelo soki abiki, Nzambe tozo interpellé, parce que biso lia tolobaka, ebimaka bofingi, bozongisi, mais non, on interpelle. Boyebaka yango lelo que la vie de Passe Ekos tient d'un fil, un fil. Donc eza lokola bazwi bomoi na yo, batiango likolo ya singa. Donc une fois ka singa na ebouge, esili. Ata na mopepa moke, c'est fini. Or Passe Ekos, efali azwa basoin, mais sans, na Poto sans identité, baosimbo te. Mais babi azalaki déjà opéré, basalaki déjà opération ya mutu, lokola mutu moko aza sans abri. Mais jusque là, ata mutu moko te na orchestre akenda. Sans abri ndenge nini? Parce que Fali apesaki bango ba 50. Non, passeport wana eza bapasseport touristique, eza ya 50 te. Bah. Yango place erevese nde yango. Omoni sikoyo makambo yango na bato obeli ye. Yango nalobaki, biso leur Ferre ake Adidas Arena, bato ake Poto te. Ferre, non, Ferre akomema bato Poto okazo amoni mpenake motema na ngai esepeli toko nasalisa, nasala bango plaisir. Nasepelisa bango, c'est ça. Po toza bato, la santé eyebanaka te. C'est ça. Toza bato, arrivé en Europe, peut-être ko tomber malade, yebaka baotiko te, bureau ezala wana elandela, parce que otiki famille. Famille na yo, et puis akobanga kutu ye moko Ferre alinga makambo to abangana. C'est ça. Ozomona sikoyo ke bavisa oyo bango bazwaki, tala, un peu c'est déplorable. Et puis eloko bazokamisanga, babi Fali aza koinsiste bameki kobimisa passeport wana na hôpital te. Mais sikoyo nalobi, quand tu nous cries ici millionnaire numéro 1, vas-y payer 250 000 euros pour l'opération, c'est rien. Abi aza mbongo wana te. Ah. Yango azolinga te babimisa passeport wana. Babimisa yango, passeport wana déjà boyebaka, on ne souhaite pas, mais soki lelo esali ke Passe Écosse akufi, boyebaka ke cette mort eza likolo ya moto afali. Eza likolo ya motu na ye. Moto akosa bino te. C'est ça. Cette mort eza likolo ya motu na ye, parce que on pouvait bien le traiter soki, si seulement si, soki omoni que peut-être bimisa yaka ta en tant que loba que c'est mon musicien. Ou c'est mon frère, obeta ne Quartier Latin. Non, c'est mon musicien. Parce que soki olobi Quartier Latin, nini nini, ça peut ekokende ta mosusu une longue histoire. Nasola mpe na Macron, ata Macron mpa oyede. Bon, so nayebisaka bino, ngai natunaka bino question moko, natunaki bino: Fali na Macron basalaka lisolo nini? Mais yango akomi na problème, faut asunga ye. Ah, tomoni donc, mpe camionnette mbola kuna azoloba ke non, Fally alobi na ye, atindeli ye message, alobi bango mibale base considérer lokola bamort. Donc camionnette amona ye lokola ebembe, ye mpe amona camionnette lokola ebembe. Camionnette atamaka kombo na yo te. Bazwi bamikolo bazoba. Comment est ce que bino bautilisaka bino kaka kende kofinga Kofi, kende kofinga Ferre, kende kosala boye? Lelo afingaki mamami, eh? Mamami, paix à son âme. Paix à son âme, c'est ça. Mama na oyo biso nyonso tolia biloko na ye. Tala lelo ndenge batraite ye, bazwi lokola lèche-botte. En plus batindeli yo, babloke yo nanu. Babengi maître Jamos, babi kende koyebisa ye. En plus maître Jamos mpe na makolo na ye ga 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 ga, camionnette oyebi ye. Et puis alobi na ye soko meki baobetisa o. Donc aosala bato mabe. Aujourd'hui totala lege Mige Niema azwaki choc. Mige Niema, je lui nalandi ye na Karine Mokonzi la Baronne. Alobi officiellement na chaîne na ye, makambo ya Fally ekolobama lisusu te. Fally aza na guerre na tout le monde sauf personne. Mais pourquoi? Motema mabe. Ah. Fally aza na motema oyo babengaka motema basi. Tama. Ana tama. Ah bon, c'est pas une bonne personne. Bato balimbisanga, mais il n'est pas bon, il n'est pas vrai aussi avec les gens. Parce que comment est-ce que tu facilement oloba na, comment il s'appelle? Camionnette. Camionnette, que considère-moi on dirait comme mort. Mort. Ko ebembe, mais camionnette aza koakize bayedi badiata babesenga nde basongisongi boye na boye. Bongo oyebi te ke bango, nalobi, nalobi boye, Ken mpe nasalaka émission moko, alobeki kuna bafinanaka mabele. Ngai te naloba yango. C'est Ken Piana. Ezali. Eza Ken Piana, ezali. Donc déjà bato baofinana mabele bakóma basi, bakóma basi. Alors na esprit wana bakoka komona règne ya mutu te. Et ça bango mpasi. Lelo Camionnette Bola est en train de subir ce qu'il a semé. Bino batatami pour faire plaisir à quelqu'un. Biso tofandaka même ata ici, faut nasala faire plaisir, nazala bandenge ebele. Faut nasala plaisir. Sekali na yo afinga Wera mpona sepelisa. Non, ça sert à quoi? Parce que oyo bango baosala to baya finga. Eloko ngai faut nasala mpona sepelisa Ferre eza nini? Eloko ngai faut nasala mpona sepelisa Ferre eza nini? Na communication ngai nasalaka, koyaka na promo, kozalaka présent na bapromo ya baévénement. Ya baévénement, c'est ça. Et non koya mpe koya boye kofinga Wera. Oyebi même atalaka Sankara azwa manke Ferre, biso totika toucher. Wera te, c'est ça. On s'est acharné sur Wera et sur Sankara. C'est ça. Mais pas sur Wera, parce que tolobaki à quoi bon tout ça susu Ferre baennemi likolo ya mutu na ye. Or faut todégager bacharge. Bacharge, c'est ça. Faut todégager bacharge. Mais aujourd'hui akoma lelo toyebaka Ferre aza homme libre parce que aza bien à tout le monde. C'est ça. Mais sikoyo eloko mpe susu nazoyebisa bureau DG Blaise Polo de merci Ngrada, vraiment boyoka ya Christian Ngani. Eloko vraiment nangi naloba lelo eza très capital: faut bazwa bamesure braconnière sur Mose Kindini. Ah bon? Oui, parce que nalandi live moko, il est allé trop loin en disant que biso bagaulois, il faut topona entre ye na Seleo. Oui, natalaki yango dernièrement. Entre ye na Seleo, ye aye mpo na martyr. Seleo était avec Ferre il y a combien d'années? So tolobi yango, totiango na amitié, hein? Mwana mama na nga, mwana mama Seleo akokaki kozala na mabe. Je crois que Ferre aza mokolo, ayebi niveau nini. Baosilisela yango, c'est ça. Deuxième point ya Mzee, azoloba nini? Ke Seleo deux fois comme ça Ferre mwasi na ye. Pourquoi je joue avec les gens comme ça? Kaka ke non, Ferre Gola, Seleo yo monaka Ferre lokola akoma mwasi na. Non, Ferre kabena même totya lokola mwasi na yo, c'est jouer avec les gens, c'est jouer avec les gens. Comment est-ce que Mzee kokoma ntina niveau wana? Pourquoi laisser les aller wana, tandis que biso baenfant maison, soki osali likambo moko moke, batelemeli yo? Toza bato toboyi mpe te, eza discipline moko peut-être, mosala ya bato esengi discipline. Mais cette discipline là, bokoki koappliquer yango avec tout le monde qui joue avec le nom de Ferre, surtout na kati ya bafils maison. Soki déjà libanda baofingela biso Ferre, biso toya kodéfendre, boyo moto wana kati ya palais. C'est ça. Okoki kokende na niveau wana te. Est ce que soki oza, bayebi so okomisa Ferre lokola mwasi na yo na ndenge nini? Ferre yango camarade ya Alobi ke Bill azalaka na ndenge na ye, asala makambo na ye, bato na bato basala makambo na bango, mais Selo alingi kaka kangama na Ferre partout, Ferre afa abengisa. Oyebi, Selo alobi eloko moko, je crois que toza mikolo. Selo alobi banda, donc à part Wera, Maison Mère mobimba ndenge esalama na ti eza lelo, moto atrain na bango eza Ferre. Alors ye bokita, bomata, bobambana, ye succès Ferre wana aodiembela nango. Il a été clair, akoma siko tofinga ye. C'est ça. Parce que oyebi, c'est lelo acomprenant ke na ndenge baa bango na Maison Mère, moto aleki Ferre aza te, moto aleki Ferre aza te. Biso sikoyo faut tosala nini? Tokangama kaka na moto azala aleki biso na makambo. Oza comprendre? Moto aleki biso na makambo, tokangama ye. Lelo omoni nga nayebisaki bino likambo moko, j'ai vite compris que il y a des gens qui quittent leur maison intelligent, mais là balokomaka pa Fally, bakoma bazoba. La preuve ane, namoni Charlie Prince. Namoni mpe Charlie Prince yango acritiquer concert ya Ferre Gola. O Ferre Gola abeti concert 45 minutes, atamboli ata te pote bapublic, alobi mpe makambo boye. Namoni yango trop terre à terre. Nalobi, oyebi ye déjà mona place Céline Dion bino. Jamais. Nasalaka mama na spectacle na concert. C'est ça. Mo mpenaki bato ya Titanic ebimi, ya bimi, asali lokola c'est ça un spectacle. Nayebi te soki Charlie Prince ayebi Marvin Gaye. Marvin Gaye azalaki so azoyemba, micro etelemi ka wana tia osisa concert, abimi te, mais grande star. C'est ça, ayebi ye te. Mais sikoyo nga nazo comprendre te, si vous n'avez rien à dire sur Ferre Gola, vanda na yo. Parce que bozobima, nazomona vraiment, nazomona mpena ke bato bazobima bazoba kaka mpona kosala Fally plaisir. Nayebi te, eza système moko etambolaka bongo na orchestre na ye. C'est ça. En tout cas, c'est malheureux. Très malheureux. Charlie Prince azoloba ba n'importe quoi trop. Non, ye mpo na ye te, biso tuku tolingi tobenga yango kutu n'importe quoi te. Mpo na ye azosala bien. Mpo na ye azosala bien, mais tolobaka eloko moko: c'est la fin qui justifie les moyens. Donc biso na suka nde totuna bango. Mais olobaki Ferre boye. Kasi lelo tosuki. Lelo tosuki wa. C'est ça. Lelo na vie ya motu tozalaka na ascension na descente. Sikomoni Fally azwi mpena ntango na ye ascension, akomi na songe, sikoyo faut okita, parce que moto akomataka libela aza te, ezaka Nzambe. Donc loko omati, ekomaka na ntango faut okita. Donc siko en descendant, faut salaka moins kebakeba na kokita. Siko Fally okita tout droit, asala chute libre. Chute libre eza ndenge naboki papier boye, ekwelela a te, eketa so kokwela kuna. Yango wana donc eloko ngai na kosengala Bagaulois, Bagauloise, boyebaka ya bino ya palin, parce que nde toya boye, toza bainfiltré. Quand on parle de Mzee, Mzee, l'heure biso tozobanda makambo, biso tozosala makambo ya Casino de Paris na Ferre Gola, biso l'heure tozoprépare bamakambo ebele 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 na Ferre Gola, Ferre Gola na prison, Mzee afengaka biso, Ferre arepasse, Fally aleki ye. C'est déjà passé, comment mwana ndako. Tunanga nini? Conseil ayeba. Yoka, yoka ya kopesa conseil to mikolo, oyebi eloko opelisi live mpo oloba, oyeba ozoloba nini. Ferre aza camarade ya Mzee te. Olobaka esele na Ferre bakoma lokola mwasi na mobali, c'est manquer du respect à Ferre. Naotya na osele yo te mpo makambo aye na sele, je veux pas vraiment entrer dans ça. Tobatela nde oyo aza patrimoine, eza Ferre. C'est ça. Ferre camarade ya Mzee te. En plus moto amema Mzee ayebani, Ferre akoluka Mzee te, Ferre oluka Mzee na ndenge. Moto amema ye nani? Na beka. Oza comprendre? Donc soki Mzee alingi Bagaulois bazala bien na ye, doit avoir un certain maximum de respect. C'est ça. Langage. C'est ça, surtout na langage. Ok, Arthur Pululu, tokomi na so déjà na suka ya émission na biso. Na profite mpo napesa nao Bagaulois na Bagauloise na biso bambote oyo balandaka biso, hein? République de Gaulois, Brinette Bahati, Nour ya Kayola, Romeo Roms, Héritier Landu et puis Sephora Bebo. Bango mpena bazalaka mpena Bagaulois oyo balandaka Ferre partout, ntina ndako. Bango mpena basanganaka, bake kotala Ferre Gola ntina ndako. En tout cas, ba merci mingi na bino ndenge bosoutenaka artiste Arthur Pululu. Nayebi te, mot de la fin na eza nini, et puis hein, conclusion ya makambo nyonso oyo? Déjà, mot de la fin eza kaka le samedi, nayebi te. Vendredi. Vendredi. Dans le 29, le 30 na le 31. Vendredi, samedi, dimanche, biso nyonso tomona na biso na Palais du Peuple. Na Palais du Peuple. Bisika nini tokende kosepela festi. Et puis tobandi kose préparer le 5 septembre. Billetterie à Paris La Défense efungwami. Yo moto olingaka Ferre Gola, olingaka la bonne musique, vraiment, Gaulois, Gauloise, gladiateur, lakisa biso à quel point tozalaka mpena mobondo. Mobondo ndeni tolekaka bango ebele, c'est ça. Donc tolingi vraiment toganga mondele mpena ya Paris La Défense, il faut aloba ke oyo namoni eza makambo mosusu. Somo. Vraiment, Ferre Gola, ngai personnellement, je suis persuadé, ngai nalingai nde bongo, parce que bato balobi moins trop, bato balobi mpona bango Paris La Défense ezali nde suka eloko moko boye ekokaki kosala masu te. Vraiment, Ferre Gola, merci na ndenge osonge na opesa biso date wana. Et puis équipe ya communication mobimba Ferre Gola, bravo à vous. Et je crois que le 27 septembre oyo, bana Lwanda bozala wana ebele, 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 ebele. Toza na deux concerts na niveau ya Lwanda. Bozala wana, boyamba bamusiciens na bino, bomona barise ya Kola, bomona baigor Lubasa, bomona baFerrari, bomona tous. Donc et puis artiste na biso alongwaka, azongi, Chico Tracteur. Chico Tracteur, deuxième voix. Deuxième voix. Ah ok, donc Chico Tracteur, bon retour à la maison. Wana eza palais na bino. C'est ça. Ozomona, tokoboya bino te, parce que vous avez fait de très très bonnes choses au sein ya Jet Set oyo tokoki kobosana te. Biso eza monde moko toyebi que peut-être bafanatique bazalaka très bazalaka na rigueur, mais eza palin. Très bon retour na yo. Je crois que ba programme répétitif PDG bandi mardi, tozalaka mardi, jeudi. Mardi, mercredi, jeudi. Mardi, mercredi, jeudi, 3 jours wana, Gaulois, Gaulois, gladiateur na ma campagne wana, juste na entrée ya Cardozo. Toza na biso wana, boya kotalaka orchestre na bino ndenge répétaka. Vraiment, un grand merci na partage oyo. Oui, merci. Un grand merci na bureau na biso mobimba ya Jet Set. Un grand merci aussi na le général manager Papa Clovis Fimpa et pourquoi pas na Sharon Zazi derrière la caméra. Un grand merci aussi na Arnaud Matumona na régie finale. Ya Popol Mola na Convranti Mboteno Yangwana. Ya Sami Ledi, ya grand frère propre. Ya Yope Yangwana. Et pourquoi pas aussi na Mbongo Poto Bilamba Poto, Guilain Tobo, Poto na Poto, ya Yo Yangwana. Et sans oublier le président de la Charité sans microbe, le président Arnaud Matadi, l'Nzulukable, Milan de métier Percy Mabwana Bunker, ya Yo Yangwana. Julie Eloka mwasi pembe libanga kayu, toujours elengi mpona kobeta jeu de 6 wana. Namoni Mike Longange Malako ya Nkolo, Riki Lumbu Baron Master na. Riki aza wati? Riki Lumbu. Oui, aza wa. Ah. Visa ponda yebisa ye ngai. Ah, donc c'est que Ah, visa ponda mwana mokolo lupango. Naokota kaka penza wana, naomona Riki Lumbu wana Baron, naomona ye. Et pourquoi pas un grand merci aussi na master na ngai de tous les temps, de tous les jours, Monte Carlo Kalonda, Papa Tonda Lono. Namoni susu master na ngai Fafa Gola, ndoki na yo, ndoki na ngai Crispin Chumbu de Dubai, ya Nobela Manda, le grand Korocho. Bino tout vraiment, mes deux sœurs chéries que j'aime beaucoup, Sandrine et Fernande Pouloulou, kitoko. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Merci beaucoup Arthur Pululu ndenge accordé nga ntango. Merci na Sharon Zazi na nsima ya caméra et puis Arnaud Matumona na kati ya régie. Boyoki ndenge tosololi makambo nyonso, boyoki yango ndenge nini eleki, boyoki mpe explication ya Arthur Pululu. Donc aza vrai Gaulois. Donc eza kaka ke juste un mot mpe kande yaka nango, mais aza Gaulois, aotikala Gaulois. En tout cas, mpo na nga lelo vraiment nasuki awa. Tokutani prochainement na nouveau numéro. Bye.